Bonsoir mes amis d'internet, partout là vous êtes en direct de www.congofilimbi.com. Émission à Bino, vous mettez en Kolanda, émission émission Yako Papa, Oyo Epesamaka, Mikolonie surtout, il y a vendredi, Kobanda na 18h, na 19h, na Ngongana Biso, il y a Africa. Bande Konangai, merci Mingi, Oyo Sobazali Kolanda Biso partout à travers le monde. Oyo surtout balandaka biso oyo surtout pesa biso confiance pe balandaka radio Congo Filimbi vraiment ezali esengo mingi bo continue toujours kolanda bolandaka biso bo scotcher toujours na radio na bino ezali radio na bino radio oyo epesa bino basango to pe radio oyo ekoka to koka kosololaka makambo oyo eteli ya mboka na ebisaka bino butu moyi ke mboka na biso ezalaka toujours na danger que la République démocratique du Congo ezali toujours na danger oyo ezali oyo bandeko na biso bazali kolinga kotikate bandeko na biso oyo balingi kaka kosala mobulu baza bandeko na biso te bolimbisa bawande baza bandeko na biso te et puis bato oyo bazali kotia vraiment désordre na kati ya mboka ya République démocratique du Congo mpona nini bazali kotia désordre puisque tomoni te na mboka wana bato oyo bazali na kati ya mboka wana bazali bato moko balingi kotingama kaka na kati ya kiti na bango ya kibokonzi oyo ebengami ezala kote ya kipresident ezala kote niveau nyonso tu balingi kotika te mpona nini mpo balingi kaka bakoka kozala na kati ya mboka wana lokola bango basentir eloko moko oyo bango babengi ke eloko nini babengi ke bamoni ke puissance oyo moko etikali kaka ezali puissance oyo babengi yango ya ba diaspora donc ba diaspora nde bazali kosala nde surtout bazali kolamusa peuple congolais pe bazali kobunda mpona kokoka kokambola mboka na biso République démocratique du Congo sikoyo baya comprendre ke soki tolongi yango na kanisi bakofandaka seko kasi bokolongaka mibale kasi bokolongaka ba diaspora ne surtout te to pe ba combattant résistant ne surtout te yango zali komona bazali kosala mai oyo ebengami ya ko neutraliser de ba comme na système moko ya ko neutraliser nini oyo bazali ko neutraliser combat bazali ko bundisa mona bandenge nyo surtout na batak ezali kosalama na baniveau ya na baradio bataki ezali kosalama na kibomutu bataki ezali kosalama na maloba donc soki vraiment ozali mutu oyo ya makasi te nakanisi okotika komba kasi biso tolobelaka ntango nyonso mboka tokokotika mboka te mponi tokotika mboka te puisque République démocratique du Congo ezali mboka oyo mama na biso to bakoko na biso batikela biso to pe baya na biso oyo surtout bakenda na oyo bakenda likolo na pasteur oyo bakunda kwa na mboka bakenda na oyo surtout Emery Patrick Lumumba na Simon Kimbangu oyo bakanga bango pe bakoma bango likolo ya mboka na bango ya mwana biso tolandaka trace wana po tokoka kosilisa na banguna oyo basili kozinga mboka na biso oyo bazali kotake la République démocratique du Congo oyo basokipa na mboka na biso ça fait maintenant 20 ans oyo balinga kobima te bato oyo bayaka na baboti ya bambula to bato oyo bayaka sans papier to bato oyo bakotaka sans passeport na ndenge clandestin lelo baclandestin lelo oyo bazingi mboka na biso bakolo mboka toloba te totika bango basala mai oyo bango balingi pe bazali koya lisusu na division moko makasi division na bango oyo bazali koya nango susi na bango ezali nini susi na bango ezali ke entre biso bapeuple congolais tokabwana soki bamoni ke lelo tokabwani ya mwana nde bokasi na bango nde bakoluka kozwa makasi mpo bakoka kokabola mboka wana me nayebisaka bino butu moi mpona kokabola mboka wana ya République démocratique du Congo ezali facilité yo oyo ezali kolanda yo oyo ezali kotala yo oyo landaka émission ya Congo Filimbi nayebisi bino ke bokosala na bino nyonso tu kasi bokoka kokabola mabele wana te to mpe mboka wana te mpona nini bokoka te puisque biso tozali déjà na bomoko wana po tokoka kokabola mo ezali mpasi donc eloko oyo malamu oyo
Mobutu atikela biso ezali pe eloko likambo oyo etali ya bomoko. Donc lokola tozali bomoko mboka wana ekokabonaka te mpe ekotekamaka te mpe tolobaka yango butu moi. Peuple congolais akonyokama lelo akonyokama lobi kasi un jour peuple congolais akozala libéré mpe akorécupérer mboka na ye. Lelo oyo soki ndenge makanisi ya bato ndenge bazali kokanisa ke bakoka kotia mire entre na ba frontière oyo ezali tout autour ya République démocratique du Congo. Oui, ezali idée moko malamu. Mais tant que basoda na biso oyo ya République démocratique du Congo bazali kofuta mate eloko moko ekosalama ezate. Puisque pona kokoka kolonga eloko wana ya ko limite ya banguna oyo bazali kokota ezoko senga d'abord fo soda azala nani afuta mamalamu. Soki soda azali kofuta mamalamu nde okomona akosala musala na ye malamu. Mena mboka na biso to constate eloko moko boye soda afuta makate. Lokola soda afuta makate yango ozali komona bazali likolo ya le moya moko ya mokie ba corrompre pe akotisi bato. Ok, ayebi te bato mibale misatu oyo ya kotisi na mokolo na bimitano. Bato wana bazali danger public. Bato wana nde bazali koya koboma mboka. Do likolo ya mboka moko ya mokie nde akotisi bamuna na kati ya mboka na biso. Pona nini basala bango système moko oyo ezali ke baboma bango nzala na ba frontière bafuta bango te po nini bakoka kozwa mbongo bakorrompre bango epai ya ba étranger oyo bazali kokota na kati ya mboka na biso. Pona ndimi te ke yo vraiment soda oyo olapaka ndai ke na ko protéger population na biloko na ye elelo oyo ozali premier ya kokota banguna na kati ya frontière na biso ya République démocratique du Congo. Tozali komona bazali kokota ebele na kati ya République démocratique du Congo. Donc mboka wana lokola ezali mboka moko ya ake ya mwana sikoyo pasi oyo koma kozongela biso. Baye oyo toyamba baye oyo tozali kokotisa likolo moko moko muke lelo oyo komi kokomela biso pasi lelo oyo tomoye toloba lisusu ezate mpona nini likolo ya nzala. Le bazali ko profiter ko kotisa bato likolo ya nzala. Bazali ko corrompre. Donc militaire congolais ya RDC azali facile ya ko corrompre na likambo moko ya moke na eloko moko ya moke na lomeya moko ya moke. Mais or que bayebi te ke eloko bango bazali kosala wana ezali danger puisque bazali ko kotisa banguna na kati ya République démocratique du Congo ezali vraiment danger. Pe bakomi na système mosusu lokola bango bayebi ke na République démocratique du Congo eloko moko oyo etikali ndenge na bandelaki maloba na ngai ke eloko moko etikali kaka ezali ya ba diaspora. Puisque biso ba diaspora oyo tozali na kati ya libanda ya mboka na oyo pe bazali na kati ya mboka kuna bazali kobunda me ba information mingi ezali kouta na bato oyo ya libanda. Nako comprendre ke ezali na bato nyonso tute oyo bazali informé mpona makambo ya République démocratique du Congo. Nauti koyamba ndeko na ngai bon ndeko na ngai te muninga na ngai oyo azali congolais lokola ngai tokutani na ye tosololi na ye na poser ba question pour la République démocratique du Congo azali kotala na lokola kontaba ayebi kutu ndenge nini akoki ko répondre. Mais bandeko na ngai totala nanu mai oyo ezali koleka na kati ya République démocratique du Congo baye oyo bazali na kati ya mboka na bango bazali même bazali kutu informé te. Imaginez ce qu'on a bamboka kuna na ba village. Na ba village okomona communication elekakate parce na ni na radio ni na télévision. Donc basa bato moko lokola bakanga bango déjà misu bakanga bango matoi. Parce que moto andengana soki awuti na ye na libanda na baba kongo kuna na bandu soki wapi na bafon kuna moto oyo azwa information te tango kotuna information nini oyo akopesa. Donc bato bazali ko vivre lokola bato moko bazali na kati ya libulu bazali ko ganga bazali ko yoka bango te. Yamana bandeko na ngai ya basi na mibali oyo nyonso tu batala kama makambo oyo ya internet oyo basala makambo internet
ezali malamu mingi beaucoup ko pesa ka information et pas il y a ndeko oyo bazali informer, c'est très important puisque mboka na biso ezali na danger. Tu peux imaginer pas si oyo biso tozana yango na kati ya République démocratique du Congo mais bazali kolinga nini bakabola biso pour les autres tozali komona ke bakombata mingi bazali kopesa ba témoignage balobi balemi na bango mais mboka nano ekamwami te balembi mpona nini bango balembi puisque miso bayelaki nango bamoni esimbi te yango moni balembi. Donc wana déjà bato oyo baza ko se prononcer ndenge wana ezali déjà danger puisque biso tozali na posa na biso ezali tozala elongo po tokoka kobunda mpona likambo ya mboka kokangola mboka na biso oyo ezali na occupation to mpe mboka na biso oyo ezali mboka oyo bakoko na biso batikela biso lelo oyo tokoma bangamba po bokoka kozwa information ya malamu na kati ya République démocratique du Congo bango moko lobaki bamona likambo na biso mais ntango soki oyebisa bango ke mai ezali koleka na kati ya mboka wana bato mosusu kutu bakoki kofinga yo bato mosusu bazali koseka yo donc ezali mpasi na mawa kokabwana oyo balingi bakabola biso donc parti oyo ezali ke baya kocomprendre ke badiaspora yango omoni siko bakomi na systeme ya kotake badiaspora eloko mosusu batikali nango te kaka badiaspora bazali kotake bango na systeme nini badiaspora bazali kotake bango na baforme ebele soki bamoni ozali kombata moko oyo azali na ye na avenir te nde bakoki kozwa yo mpo bazwi deja bakombata ebele oyo bakomi na ele na bango soki lelo oyo bakomi kozwa bato ya ndenge wana mais nakanisi ekomi très grave. Et puis esili te bayebi ke badiaspora ndenge bazali ndenge wana baza kaka na likambo moko ya monene oyo bazali koporte implice na kati ya mboka na biso. D'abord badiaspora bazali bato oyo batindaka mbongo mingi na bafamille na bango mpo bakoka kovivre. Sans badiaspora eloko moko ekoki kosalama kuna na République démocratique du Congo eza te. Donc badiaspora basalaka nyonso mpo bakoka kotindela famille na bango bambongo. Ezali badiaspora na baeffort na bango nde batindaka lomeya na kati ya République démocratique du Congo mpo boyeba ke mboka wana ezali na mpasi moko bakosakana te. Sikoyo kokabola oyo bazolinga kokabola biso ezali ndenge nini bazali kokota sikoyo na systeme ya na baradio na biso mpe kotake yango ntango bazali kotake yango mpo bakoka kofaiblir biso mpo nini bakoka kolonga biso mpo tokoka kolemba kasi biso tokolemba te mpe tokotika te. Systeme mosusu bakomi nango bakomi sikoyo kozwa bato neti bamusicien oyo boyebi yango banda kala nga makambo ya miziki soki otali bien baémission tu nasala na lola makambo ya miziki te mpo makambo ya miziki toyei kocomprendre ke makambo ya miziki eza eloko moko deja si elala miziki deja se kufa na République démocratique du Congo oyo bakende okritique na biso banini s'en fout puisque mboka na biso eza na dei tozali na droit te ya kobina tozali na droit te ya koyokaka banzembo na bino babétise. Ngai nazalaka na susi moko namonaka nakanisaka mingi baye oyo bamusicien oyo ya solosolo bakufa peut-être batika mibale mpe misato mais mingi oyo bamusicien babande koyemba mingi oyo bakufa esalaka biso mapasi mingi. Lelo oyo miziki na biso ekoma miziki moko ya bétise miziki oyo ekoma miziki moko ya profit donc bakende kobeta na poto mpo bamusicien wana bakende kobala bana ya bapakala songolo mpo bakoka kozwa pape mpo bakoka kovivre donc eloko batika na mamwana sikoyo bakomi na systeme nini ya kotake sikoyo bakombata bakomi kotake sikoyo badiaspora bamusicien oyo bozali komona ke masolo na bango to mpe esila nango me bango balingi nini bakoka lisusu kolamusa bakombatant to mpe badiaspora oyo bazali na libanda. Nazali koregrete mingi na ndeko na biso oyo abengami Fally Ipupa oyo azali musicien moko oyo akomi koya vraiment na lombango nyonso na kati ya miziki ya République démocratique du Congo. Nazali komona mawa mingi mpona nini Fally d'abord azali jeune
ba fait comprendre pe ba ye bisakaye miziki na poto ekoki kobeta malisusu te miziki ekobeta maka lisusu te efali lelo tozali komona na hérité bango nde bazali kotia mutu makasi mutu mangongi mpona nini bakoka kobeta miziki mais soki bino bolobi ke bozali kosala soki aide humanitaire bopesa soki badon avant biso tosalama avant biso pardon tobotama avant biso tozala na mboka wana oyebi bato boni oyo basala baasociation mpona koaide bacongolais bato boni oyo bapesa badon mpona république démocratique du Congo ezala bamama oyo bazali koviole bango na baeste ezali na bato oyo bapesaka bango badon mais lelo oyo bino bozali komona oyo aide humanitaire na bino yango nde mutu ekosilisa mpasi ya république démocratique du Congo mais non bozali komikosa soki bozali kosala mwa groupe moko boye soit boke kosunga bato moko boyo bazali na lisensu botiki oyo baza na bandundu ou bien na kasai kuna eloko nini bino kosala soki bozali kosala aide humanitaire oyo ezali ke bokoka kolongola bapaya oyo bazali wana donki tozwa mbongo moko boye ya aide humanitaire mpo tokoka kolite ndenge nini tokoki kolongola bato na bato bakokonkane bino mais bino bozali koloba ke tozosala nani miziki wana mpo tokoka koaide bandeko na biso bakongole mais bandeko bakongole oyo bino bokokende koaide wana botomona mitu na bino etant ke mboka ezali na occupation ata opesi ye lelo est-ce que lelo biso okopesa ye yo ozali kosala aide humanitaire wana c'est sûr que yo koki koleta sampa te na kati ya mbongo wana mpo na nini lelo oyo bino bolingi kosala na esprit ya bapeuple congolais peuple congolais azali na mawa makila etangaka butu moi na kati ya république démocratique du Congo peuple congolais azali kolela butu moi mboka oyo bato bakufaka loka république démocratique du Congo eza te tala bafosse commune bato boni oyo bakufi lelo oyo tozali koloba boye république démocratique du Congo nyonso prison nyonso surtout porte ezali ouvert baye oyo batikali bakomi na système ya kokende kotelaka bango na baminduki kobotola bango batelefoni kofuyaka bango lokola bana mike or ke na kati ya prison minduki ezali interdit na kati ya université minduki ezali interdit na kati ya université bokokota minduki te mais bino bokoma kokota minduki ti na kati ya université tomona ngo na Insta na bilili bozali kokota minduki ti na kati ya prison kofuyaka bato ti bisika bazali bato oyo bazali ata kutu na melite mpo bakoka kose défendre boke bobotoli bango oyo bazali kobotola nous surtout boza na boposa insécurité moko makasi na kati ya république démocratique du Congo et puis yo fali ozali koloba nini ke okende kosala conseil mpona nini mpona aide humanitaire mais fali soki olingi osala aide wana soki okei kuna na wana obeti miziki na yo wana kobeta wana mbongo wana kozwa kende kosunga bayo oyo ezali na poso kosunga soki omoni moyen te okei na bandundu okei kuna bakoki kopesa yo soki bamende soki bantaba na bafufu soki omoni moyen te okei na bandundu na bakongo okei kuna na mbujimai bakopesa yo soki openda otelemi wana susi ya mboka kende na bisika oyo nga na tangeli na rwanda kuna capitale na bino ya bamusicien congolais ezali kikaya donc bino bamusicien ya nzala bamusicien bafaxer bokende na capitale na bino kigali kuna bokende kobeta miziki mpo bokoka koede oyo bino bokoede fali kozali deja na tala moko ya monene fali kozali koya vraiment ndenge vraiment bamusicien bayaka mpe ezali bakombata mingi oyo bapesaki yo vraiment banzela mingi ke okoki koya meme kotala nani na yo koya na poto ndenge olingi me kasi lelo oyo opesi bakombata oyo ozali kotala ezali nini mbongo aide humanitaire wana yo kolia ta enkate donc ozala ta enkate nyonso toka kokoede bango ba aide boni oyo esalama na kati ya république démocratique du Congo oyo esalama ba échec
ke mbongo wana mpona kosunga bato me mbongo wana oza nango oyo ezwaka wana bamisiki wana obeta wana si c'est vrai eza na bato mosusu bakata bapourcentage na bango mpona kosunga bato oyo bazali na mpasi soki obeti misiki na oyo ya mbula mobimba otangi nazwi pourcentage boni okati yango oke kosunga bayo olingi kosunga mpo olingi kosunga ozomona teke ndenge bozo koya na bino na ndenge moko oyo bazali kotinda bino na bato oyo bazali occupation na mboka na biso bazali kotinda bino lokola bana mike mpo bokoka kozongisa miziki me biso toyebi miziki wana kozonga te nazali koloba na bacombatant résistant bacombatant nyonso tu bisika nyonso tu bozali ezala na afrique ezala na europe ezala na états-unis soki fali abeti miziki wana botiango na mitu na bino ke échec na biso ekomona europe wana ezali république démocratique du congo te kuna lwa ezali makasi ata bakotia soki bango ya ndenge nini ata bakotia bato ya ndenge nini boyeba ke la voix du peuple c'est la voix du Dieu yo mutu moko na bamboni okomema na bagarde présidentielle okomema soki basoda ndenge ndenge okomema oyo bakuta likolo ntango na mutu na yo ke okolongaka peuple congolais te basakanaka na naso te fali basakanaka na peuple congolais te soki olingi ovivre ndenge esengeli ovivre kokotaka na makambo oyo etali ya kosakana na mboka te po toyei kocomprendre ke bino bokomi kosakana na mboka tokomi kocomprendre bokomi kosakana na peuple congolais yo ozali bien ozali kolia ozali kosepela partout ozali kobeta misiki na yo kiple kinezi ozali koteka ozali kozwa misiki ozali kozwa mbongo na yo me oyebi bato boni oyo bazali kokufa oyebi bato boni oyo bazali kolala nzala aide humanitaire na ono mtu osisa pasi ya république démocratique du congo fali ezali pasi na mawa mwana mayele ayokaka fali ozali vrai congolais seul conseil na kopesa yo ozali ndeko nanga congolais bitinda te na bango oyo kosala obebisa carrière na yo puisque oza na carrière moko molai nzambe esapambola yo bolinga boretire bamakambo wana bobeta concert wana te alors si c'est comme ça ceux qui peuvent botie tembe ke bolobi kende bobetaka misiki wana alors okende nzambe oyo asala likolo na se akotika peuple congolais te ekomi sikoyo bitumba sikoyo ya Sodome na Gomora tokotala nani moto akolonga devant peuple toza na ntina ba-aide humanitaire na bino te miziki na Congo si ekufa héritier ndenge moko ozali petit moko adimi petit frère donc ndenge ezali ndenge wana soki ozali kotia motuma ngongi ezali mawa na pasi nalandaka video na moko olobaka ke yo soki osinaka soki livre d'or mokolo ya matanga Etienne Tshisekedi donc bino bokanisaka Congo wana bino bozwaka ngo lokola donc ya famille ya Etienne Tshisekedi bango soki balobi yango wana nde mokili koyo mais non bozokomikosa bozali komikosa mpona makambo oyo etali république démocratique du Congo osine livre d'or ou bien bato oyo bayebisaki wene biso bato ya IDPS soki mpenza eza ya solo ndenge olobaki na monoko soki ezali ke bango batindaki oke bato wana bakombatana tokoperaka na bango okobeta menga na yebi soki nde bakosi yo okobeta te misiki okobetama te mpona nini obali carrière na yo na ndenge bien oya kobebisa carrière na yo oyebi yango bien na poto baloba misiki okobetama te ebino bozotia motuma ngoni elengi koloba nini donc c'est que bazali kotinda bino donc bozali komeka moto bozali kosopa pétrole na moto bazali kotinda bino na miniti oyo bato bazali koluka solution nini na kati ya république démocratique du Congo oyo ezali ke tokoka kosala nyonso tu
pour libérer mon cannabis. Au moins, le cannabis de Tikana. Mais vous savez, il y a un mouvement qui est en bande kono ba musicien ba za na poto ba beta kate ba fifa kate fali na hérité bande kono bino ba musicien ba fifa na poto bino bozali bato liboso ya kofinga ba combattant bino bato bozali bato liboso ya kofinga ba diaspora mais kaka bino bato liboso pe bokene to ngili ya kaka bino bato liboso kuno beta musique kuna poni ba ko kokota bango ba ko kokota na musique na bino pour pas pesa bino mbongo pe bozwa susu bana na bango bo ba sa bana musique na ba musicien na bino makama musique na kati ya République démocratique du Congo toza on a tinate le côté musique wana lokola bino botie tebe bo bino bo kokende bo kino bo beta musique bo kende ko beta musique. Mais, nazali koloba na ba combattant surtout escale surtout bozali. Peuple congolais, c'est le moment qu'on profite. Oyo amonike akoya na libanga tout mieux surtout koya nango. Tout ça la mieux surtout musique wana ebeta mate. Bako kozwa échec na bango pe batika makambo wana. Oyo kochaka mutuma ngongi pona peuple congolais de kosukela kaya mabe. Kosukela bino mabe puisque tozali mboka na biso tozali na de ba mama balelaka butu moi mai misu de tangaka butu moi makila ba congolais ko tanga butu moi ba te bele ba sa ko ba vina bango ezali na danger puis bino fali na héritier besoin de suna ba mourima na bino te ndeko na ngai potika eloko wana potika mutuma ngongi potika makambo ya buzoba ba aide humanitaire na bino bokele nango kuna na capitale na bino na Kigali ne kuna nde bokele bokele bobeta musique kuna bozwa mbongo wana puisque ba mbongo ne sote République démocratique kele kuna mais kasi no bokele bobeta kuna bo sera ba aide humanitaire na bino kaka mbongo ya ba diaspora bato bofingaka batalibana bofingaka o bazakabana misala o ba sentinelle basola basani lelo lisusu boko mokende kuna o bezoko lo bakende bobeta conseil pour ba soutenir bino o zambonga bokele bolia na ba famille na bino ceux qui bazali kotinda bino oye bakamo bien que asala na soki mbongo wana ekosala bino loko mokote soki lelo umonike bato oyo bazali na kati ya République démocratique bazali kotina bino et pourquoi pas boya kokena bino atala mapoto kono kofana na bino mpona koboya bitina na bango ndenge nini bino batata mibimba bokoma basclave ya barwandais bamusicien ya République démocratique du Congo to bokoma basclave ya barwandais bakoma kotinda bino bakoma koutilize bino mpo nini misiki ekokozonga toki neti misiki ekozonga te tout le monde est ici que vous êtes allés sous terre. Donc vous allez basclave, baoumou, basali, travailler à Rwandais. Donc il y a un mot quand on a tout le monde sali, tout le monde vient aller sous. Voilà la musique na bino musique moko ezanga tina musique moko ya bêtise na ba bêtise bozali na bana bamona bino bafuma tata mobimba boye ozali ko bina mabina moko oyo ko pesa ta mwana moko élection te mabina ya salité banzembo ya salité banzembo moko ko pesa ta élection te esengeli boyembela pona to ko kangola mboka bino lelo ko soutenir na bino ba Rwandais. Nous avons compris que bato bachaka mutuma ngongi baza bato moko esengeli bazala bafanda ta na 5 pepe pour baza na problème mutu. Comment va expliquer que musique ko beta te ko chama makasi? Mais non. Teza na mo besoin te musique akatse na mboka na biso. Ba aide humanitaire na bino ko na capitale na bino na Kigali. Teza na tina na bino te akatse ya République démocratique du Congo qui pour que no beta musique non. Tous en amont tina te, et à la bande tous en amont tina te. Je vais combattre surtout ici quand vous allez vraiment vous allez na te, vous allez na te de au biso tous en amont
bato bazali kokufa na este na bandulu na bakongo ke bino bobina bokota baconseil ezali likanisi ya mabe soki ya solo ozali congolais bokota concert wana te bosabote concert wana ebetama te mpo bazali kokufa. Message mpona bacombattant nyonso to ya États-Unis nakanisi boyebi yango malamu. États-Unis ezali première puissance mondiale na mokili oyo puissance ya makasi eza kuna donc bino mpe bakongole bozali kuna esengeli mpe fo bolakisa bokasi na bino bakongole ya bacombattant oyo bazali na kati ya États-Unis d'Amérique fo bolakisa bango kende biso tozali na mboka oyo ezali mboka ya makasi. Mais ndenge nini lelo tozali komona ke mutu neti fali mpe ake abeti concert na ye na États-Unis mpe azongi bino bacombattant ya États-Unis boza wana Welasson mpe ake na ye kuna na États-Unis na bajime mpe bango nyonso tu boza komona bango bokosolola nini miziki ezalaka te osomona te baza kotinda bango osomona te baza kotinda bango koto bazali kotinda fali président ya nani akende kokongola ka bambongo ya ba aide humanitaire po akende kopesa ka ba est-ce que biso toza na tina ba aide boni tozwa ko est-ce que mboka na toza na tina ko ya ba aide bambongo oyo eza na mboka bamboka utu bamboka pamba bamboka nzala kudu batakudu babasengaka lolongo ezalaka ndenge mona biso te toza na tina ba aide na bino te ba aide humanitaire toza na kotina te miziki toza na kotina te donc bacombattant surtout les États-Unis et scanner surtout aux alliés oyo bazali kolanda ngai na minute oyo boye bakamwa bien que ceux qui bino bomiye bakate ozali na pays oyo ezali premier pays ya makasi bozali kuna mais faut bolakisa mais lelo oyo tozali komona France bacombattant ya France ya Belgique na ya Suède na nani tout le monde a été fait ici, bango bakoki kotia moto koleka kutu na bino bandeko na biso oyo bazali na kati États-Unis bozali kotika bena ba concert pe mutu aye abeti concert tout le bango ni bozali ba combattant résistant bozali ba combattant botikila bango tante bozali pays oyo ezali première puissance na mokili oyo bino pe ba kongoli bozali na foko lakisa bango kima ma miziki toboyi yango po bazali ko négocier pour la nuit, il va se faire surtout musique qu'ils ont. Puis vous allez voir un combattant au surtout à retraiter le peuple congolais, à vos assorts. Ceux qui ont continué à Bitumbana, les lots au levier, d'abord ils n'ont pas Bitumbana, et pas comme bien que les lots au balai pour le cas aux suites, puis au tir aux amotés, pour trahir le peuple congolais. Et c'est très dangereux. Donc, message et pas il y a un combattant, mais surtout, il y a les États-Unis, beaucoup sanaté que vous allez dans un pays, beaucoup les première puissance mondiale dans mon oyo, et puis beaucoup sanaté qui va payer le gars va combattre la France, c'était baleka bino makas, bino faut la savoir que bino ne boza kuna, vous allez dans makas pour les kabamo. Donc les Cambodgiens ils sont en France, ils sont singa, va combattre nous surtout et siga bozali, pour baser na moyen pour que koloba non na musique. Bakombata oyo bazali na kati ya États-Unis maloba epesami mpona bino toyika mpiko ngai na bino tokoka kolonga soki balongi bino ezali mpasi wapi première puissance mondiale na bino ya bacongolais combattant oyo ya makasi oyo bana kati ya États-Unis oyo biso toyebi oyo balobaka lelo bokoki kotika fali bato na kobeta miziki olingi kotika baweka bakota na bango nde balingi bazonga na bango mpone bakimaka pour voyez, les bino qui première puissance na bino ezala bino bacombattant ya États-Unis. Donc les gens na Canada, ceux qui bozali première puissance mondiale, voilà ça bokasi na bino, ceux qui bozali bino première puissance mondiale te, to kende peuple congolais nous a rejeté biso na mai oyo biso tolobaka, na mai oyo tosala peuple congolais eza mutu mosusu te. Ceux qui nous ont a jugé biso, bon ya peuple congolais bozala ndenge nini. Okimi na wapi olobi nana za combattant lelo okoseni na yo komi kosala makambo na yo mosusu oyo tesengeli kosala mpona nini osili komona ke olembi na yo soki olembi komi ancien combattant akopema etika bilobela
tika ba oyo bazali bato oyo balingi ba continuer na combat na ba continuer na combat na bango donc tika bilobela bino ba se combattant oyo basili déjà otika combat otika oyo bazali kokende kobunda ba combat na bino ata bolobi ke makambo na bino etali biso te d'accord biso oyo tobundaka mboka te mpona makambo na biso mais totalaka mboka na biso ndenge ezali kokende yango wana alobi mingi likambo oyo etali ya bamusicien oyo bamusicien ya aide humanitaire ya mabumu na bango donc bakomi kosala ndenge wana mpo barekipere bambongo na bango mepasi na mawa yango wana sikoyo tozwi likambo mosusu oyo etali l'avenir de la RDC est grave danger système Kofi na banani Kofi Annan na ba ancien président ya africain donc plus de 9 anciens chefs de l'État africain plus de anciens présidents africains plus de 9 et puis na secrétaire général ya ONU Kofi Annan donc bamoni surtout bazali côté les menali kamu oyo etali la République démocratique du Congo donc on constate le Congo que ba élection oyo esalemaki na année passée esali donc ba respecter ba constitution et c'est la même chose du sous ba élection oyo soki na kosalema ezali ko provoquer crise moko monene ya politique et provoquer déjà crise ya politique na kati ya mboka na biso ceux qui ont mené plus de 9 anciens chefs de l'État africains na ancien secrétaire général de ONU Kofi Annan ba monique mboka na biso ekomi na danger ba élection oyo ya année oyo dernière et sali nini et salaki eloko moko ya pasi pona nini et sali crise moko munene donc et provoquaki crise moko munene na kati ya politique ya mboka na biso donc avenir la République démocratique du Congo est grave en danger. Donc, à venir, la République démocratique du Congo, mon pays que j'aime beaucoup, et ça gravement en danger. À un moment où Tunisie, Kofi Annan, un ancien président africain, 9 anciens présidents africains, pour le Monique. Mboka na biso wana ezokoma na danger donc construction na biso loka bazali ko toucher yango voilà ce que ezali ko provoquer une crise politique oyo bango ndenge bamoneli mboka na biso ndenge ezali kokende donc bango nyonso tu wana nde bazali ndenge wana Miss la République démocratique du Congo. Cette fois-ci, j'espère que nous avons le goût de s'amuser. Nous avons le goût de la mission. La mission pour la ligne. Bon, vous allez en passer. Et vous allez dans mon côté, dans mon kili, dans l'Afrique, dans l'Asie, partout. Oh, bah, des fois, imaginez, nous avons défini par notre mort. Pour afuta na pokwa et puis mutongo pe akili mama ateka kamapa mama oya ateka kamapa na bénéfice boni biso oyo batangisa biso na bambonga bamapa mama na ngaba ne koteka mapa mama na ngasa businessman mama wete fois que son nom repose un peu lelo asalite bambongo oyo biso tutangelaka kelasi ezali bambongo oyo ya bamapa. Mais lelo oyo na kati ya République démocratique du Congo ekomi penza ke mutu a défini par la tongo po futa na poko
pena pourquoi pe akimi na ye. Voilà mon frère, mes soeurs, mes amis, l'avenir de la RDC est gravement en danger. Vous allez dans le danger pour ma casse. L'avenir de la République démocratique du Congo. Vous avez défilé par la tombe pour affouter la pourquoi. Le cas où le bon moment pour foutre un mot et lui partir à Kimina. Ça gagne la République démocratique du Congo. Ce qui va se faire, c'est que nous avons besoin de Kimiate, votre contrôle. Donc le gouvernement a comme que pas un zinzi, a comme que pas un moutinier surtout, a comme que pas un ligodo, a comme paniquer, comme paniquer peuple congolais, contrôler na banani, na prison, na taxi, ou puis pas, donc il manque comme na mokaka, donc c'est comme si mutu moko ata mutu loka premier ministre en mutu ambato sawana mutu asala na pe lokote, donc les gens m'en a passé. Mboka comme la danger, mboka comme la insécurité, mboka ma casse. L'avenir de la RDC est en danger. L'avenir de la RDC est en danger. Kokoma epai, kofiole epai, kokanga epai, kokotela batu biloko epai, kofabriquer ba groupe, ou ba groupe ya banani ba groupe ya kuta. L'avenir à RDC, l'avenir de la RDC est en danger. Vous allez passer dans ma voie. La République démocratique du Congo, puisqu'elle est surtout à Sabinote, à Sabibomate, tous allez partout, tous allez savoir la mort à la biso, tous allez au Kima Boudoumo, il va passer les colonnes. Oscar Rachidi, à Kinda, Chambwe Mwamba alobaki asepelaki ndenge ndenge atuta ndenge akwesaki avion ndenge batutaki avion wana. Donc Oscar Rachidi Akinda Chambwe Mwamba alobaki asepelaki ndenge avion wana basili ko battre yango. Donc ne basili ko battre yango na avion wana donc asepelaki na yango. Et puis na Beni ba soldat ya FARDC na ba signalé bango vendredi le 16 juin, ba signalé bango le 16 juin na tongo entre ba militaire ya RDC na groupe ya ba milition ya ba mai na Kalunguta na Pukuka village soki ozali na Beni na nord ya Kivu. C'est le porte-parole ya opération Sokola 1 Sud, le lieutenant Gilles Ngongo. Affrontement ezalaki ke ba FARDC bazalaki kolanda ba militaire oyo ya banani ya ba oyo batakaki ya nani na biso oyo batakaki ba province na biso ba village na biso oyo ne bakondaki oyo batakaki bango pe lisusu na côté ya société civile. Donc, les soldats de la FARDC a signalé qu'il bango vendredi le 16 juin na tongo entre les militaires ya groupe ya ba militaire oyo ya mai Kalunguta Papuka ya village ceux qui osali na Beni na nord ya Kivu. C'est le porte-parole. Il y a opération Sokola 1 Sud, lieutenant Gilles Ngongo. Affrontement ezalaki na pendant que ba FARDC bazalaki kolanda ba milition
oyo atakaki oyo batakaki yaka sampo na quartier Mukulia na kasapa quartier Mukulia jeudi na côté ya société civile bandeko na ngai nakanisi osili kolanda nini oyo ezali kosama na kati ya République démocratique du Congo na bendi kuna donc entre FARC RDC na mai frontement oyo esalamaki basinyalaki bango mpona attaque oyo esilaki kosalama na bavillage oyo village ya Soki na nani na bavillage wana puis mwa bafrontement esalamaki entre FARC RDC na basoda ya mai bandeko na ngai ezali pasi na mawa mpona komona ke mboka na biso ezali toujours na danger oyo biso tolobelaka bino butu moi ezali danger nini ezali danger ya mboka na biso oyo ezali na occupation, ça c'est un. Deuxièmement ndenge bato nde bazali kokima mboka wana. Et troisièmement bato oyo bakomi kotake biso physiquement, moralement, tina ba niveau ya bakatu. Et c'est très dangereux. Il faut comprendre que le Congo, faut que c'est la République démocratique du Congo. Les alliés na Libana, révolution, Libana na Libana, Libana na Katiti. Après le Balobake, Boya na Kisasa, Boya Kobunda, na Epsimiloke, révolution, Libana na Libana, Libana na Katiti. Au tel pays nous surtout. Oui, ça va la révolution, Libana na Libana, ça va na Katiti. Donc vous allez comprendre que le Congo est que peuple congolais, au bassin Libana, Maswan, il fallait qu'on neutralise. Parce qu'on neutralise en haut, de la façon de surtout. Parce qu'on taquait Barato, Bazali qu'on taquait, par combattant partout. Puis Bazali qu'on soit appelé les sous-sous, un musicien, à fabriquer le Konabango. On a dit que ça ici la République démocratique du Congo. Quand ça m'a dit qu'on a eu, puisqu'on est surtout aux alliés, tout ça a toujours soudé, tout ça a toujours au moko. Vous allez quand on a maman moko, vous avez bien ami maman Congo. Quand ici tu solo, na solo moko ya mingi, na solo oyo to bandela ki na bino, na likambo oyo etali ya mboka na biso. Puis tu as le Congo Italie a failli na héritier oyo bazali kosala mieux surtout pour pas kozongisa miziki ya nakati ya potokuna. En plus tu as le sous le Congo oyo l'avenir de la RDC est gravement en danger de l'avenir démocratique du Congo. Donc ils allaient vraiment en danger. Tu me regardes sous Kosolola, Kofi Annan, un ancien président de l'Afrique, Oyo Azali, Kosala, nous surtout, pour voir que Talalikamou, Oyo Italie, la RDC, puisque vous comprenez que ce sont des bisous, les Alaki, les Alaki, Babisaki en haut, donc, la moine est provoquée. Crise moko monene. Donc ce qui n'a pas même c'est quand on a l'essence c'est que ceux qui balongoli eloko moko la carte ya construction na biso donc ba même si construction na biso ba violer construction na biso. Mais quand on tozolo ba kina ministre au construction na biso zali ezali ya kobeba pona ni ezali ya kobeba puisque oyo azali wana premier ministre ya Ngwanzu tina moko utokotanga komo na ezate voilà ta lunette voilà avec atsaye na ndenge na ye donc il faut que le baquet à respecter construction. Ok, construction et le binini et sengeli premier ministre a autant ensemble mais bango a juste premier ministre va tirer na ndenge na donc accord oyo a signé
5 oyo basignaki barespecte yango te. Et puis ye moko Hippolyte Kanambe alobaki bien ke alobaki te ke l'an 2017 élection kozala. C'est vrai. L'an 2017 élection kozala te, ça c'est impossible. Lelo tozali na mwa nini totika na mikolo boni po to l'an 2017 esila. Eloko nini ezali kosalema kuna. Susi na bango ezali bakoka kochange, bakoka kotouche construction na biso po bakoka kofanda seko. Kasi nzambe oyo biso tosambelaka ezali nzambe ya bomoi, kotika biso te mpona mboka na biso ezala toujours na niveau oyo biso toza nango, soki tozali na danger. Tokoki kozala toujours na danger te mpona nini ezali mabele oyo nzambe apesa biso. Biso te nde tolingaki tozala bakongole, nzambe nde moto alingaki tozala bakongole. Lokola ye nzambe alingaki tozala bakongole, oui, na makambo nyonso tu esengeli kosala histoire na biso ya pasi to mettre yango fin. Tolobi te kende tozala toujours na bonheur, mais peuple congolais oyo ezoloba ex-Zaïre tosouffrir l'époque ya Mobutu, lelo tozali kosouffrir na bagénération nyonso tu génération sacrée. Donc tomoni déjà pasi mutu nyonso tu congolais nyonso tu esika azali ayebi qu'est-ce qu'est la souffrance yango wana tolobi ke ça suffit. Nzambe oyo biso tosambelaka azwa solution mpona biso peuple congolais. Ata biso so tokoka te, kasi la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Ce qui est solo ezali la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Ce peuple congolais qui a été de pleurer jour et nuit. Ce qui est la voix de Dieu, Nzambe asala pour tout quoi mboka wana. C'est le moment ou jamais. Ce qui va toucher la construction de l'Abisso, ça passe la main. Le peuple congolais a souffert midi, a l'élaga midi, attend et ça va dans mboka wana, doumoui. On a tout dit que les musiciens, Yanzala, bino koza na moyen na bino kosomba lipa mais boya kola misala lisusu oyo balala te. Toyebi ke ozali kosala eloko ya ndenge wana mpona miniti oyo ntango eloko kosala misiki ekóma kwa polémique moko boye mpo bango kuna bakoka koprofite basala oyo baza nango besoin na distraction wana ozolinga komemela biso kati ya poto. C'est très dangereux. Bozoyeba te mpona nini bazokoprépare yango, mpona nini lelo baprison nyonso tu ya République démocratique du Congo ezali ouvert, mpona nini bazali koboma bato, mpona nini bazali kosala bacontrôle, mpona nini bango moko nanu gouvernement bazali nanu siri te, bakomi kobanga wana bakomi koningisa peuple congolais, bakomi kotake peuple congolais, bakomi kocontrôle kokota bato koboma kosala n'importe quoi. Donc, mboka na biso ya solo eza na danger, et ça suffit tomoni mpasi mingi so tolobelamaka mboka eza mpona makambo na biso te, tolobelamaka mboka mpona nini mboka na biso eza na danger. Soki ezali mpona makambo na biso nde tolobelaka mboka te. Badiaspora mingi na kasi ya libanda baza bango na bavie ya bien, mais ntango totelekaka mboka tokotika te, tokobundelaka yango. Biso tozali bien, na bamosusu baza na pasi, yango tolobi ke esengeli tokambola mboka na biso, parce mboka na biso ezali na danger. Na remercie baoyo nyonso tu balandi biso partout mpe balandaka biso oyo bazolanda biso à travers le monde. Radio Congo Filimbi ezali radio na bino, radio oyo episaka bino bainformation mpe tokokaka kodiscute mpe kokoka kosolola mpe kokoka kolakisa bino danger nini oyo ezali na kati ya République démocratique du Congo. Moni miso oyo biso tozalaka na minduki te, toza mpe na banzoto ya kobunda te, toza mpe na banzoto ya koswana te, mais biso toportaka un Christ mpona peuple congolais, mpona koyebisa bango danger oyo biso toza nango, mpona eza na motema koyoka esengeli bayoka, mpona eza na motema kondima esengeli andima, mais boyebaka ngo kipleki neige mboka nde kokamomaka oyo amoni ke mpona bango baseko ngota batiki na bango komba sali bokende kopema otika oyo esengeli
va continuer le combat dans Congo. La lutte continue. Le combat continue jusqu'à ce que tout le monde et puis, parler n'a hérité dans ma musique de boy, de vignette. Je remercie surtout aux Balanga partout à travers le monde. Je remercie surtout aux Basali na kati ya République démocratique du Congo, Basali Kobunda pour la Biso. Je remercie aux Ningangai, Ondekonangai, Lomata, pour les Zalakanaye, et le Azon na kati ya République démocratique du Congo. Merci Mimi, Lomata, vous allez toujours na posana Lomata, et Singeli, Oya, comme ça, pour qu'on va posana et le mot. Et merci Mimi, dans ma famille, nous surtout, pour Basali Kolakabiso. Pour nous surtout, parce qu'on a quatre République démocratique du Congo, vraiment, merci Mimi. Puis, famille, le Tomata, merci Mimi. Papa Tom Santa Tumtomele, vraiment merci Mimi. Famille l'ami Limbey, merci Mimi. Monsieur Christopher Kana, Monsieur Charles Bos Begos, Ebika. La famille n'a pas de surtout, Balindara, émission Oyo, émission Papa. Merci Mimi. Namasi, il y a M. Charles Oyo, Mimi Ikela, premier exemple, la radio. Merci Mimi, il faut continuer toujours, toujours pour la radio Nabiso. Oyo, surtout, la Nabiso na Poto, Angola, partout à travers le monde, combattre surtout, pour trahir, combattre. Ça m'a été bien pour trahir, combattre, pour continuer, pour libérer pour la pour libérer pour puisque moi quand je suis les alliés en danger, pour la mort les alliés en danger, tout cicaté pour les battre, tout cicaté pour les battre, des générations, et que dans la bambouna, tout le monde sous le monde qui n'a pas de savoir la puce. Les alliés m'ont quand puce, les alliés m'ont quand puce. Celui de Tiki Yango, et le bon sous. Les alliés que ma maman a bien ami maman Congo pour les battre, une beauté surtout. Famille de Matal, Papa Tom Tal, vraiment Santa Tumtomele, merci Mili, venez pour la émission Oyo, na Maya Matal, merci Mili, Jean-Jacques Fukidi, Baron surtout Balandaka Biso, merci Mili, à mon technicien, la Milingaï, les Togolais qui se respectent beaucoup, à l'obéi mon essai Kokoka, vraiment, comme presque la fin de l'émission Biso, qui tangaï, les alliés. Molobe na bino na kombo ya Jibril Ntino, Jibril Mokonzi, Jibril Nomoka Oyebi, Jibril Ntino, oyo apesaka bino émission soki nzambe akolinga tokutana mokolo mosusu inchallah. Alors Congo Philippe d'accord, pour l'antenne s'il vous plaît.